bo sala makasi bo fungola miso bo linga di susu moto moko pote ya kote o boye o ye ya jali bo te o tala mikanda tata na ye mama na esoke ajali nani tata na esoke ajali nani koko na ye esoke ajali nani o tala ni malamo fungola miso ko banga moto te kanambe pouvoir na nyoso esili ekela mai ko banga yete ko banga yete adesso na pouvoir ete na yoki ki malu malu soki ki malu malu soki nani ango wana ka kamela palobi kamela ativo alingi akota na makambo wana ye kamela na belo andeka kato adu sa sa binobu binobu bo don di melaye bo jo koti sa ye bo koti sa ye Aja na bino pele pele. Mopa ya mosusu pe ya ya kokota. Ako sabino. Bino po jaga batu na mayele te. Omani ta sisi batu na mayele nyoso. Soke a yoki moto te. Aja lo baboe. Tika monambo kake ya keko bom. Bongo bino bayo ndambo etikali. Ndambo na Kongo ya bana etikali. Bo fungo la misu. Kobanga yete. Kobanga yete. Aja sou na pouvoir l'été. Nga moto na joye bisabino. Oyoki? Yoko lomboka. Kopisa lisusu mopayanjelate. Kolingate. Soki ba kolomboka ba kia kokota. Na lobi la bilo ba kolomboka. Soki bo kia kokota si manaye, bo djonga si. Kokende lisusu te. Pamba te o na ye. Ako kende. Bino nde boko tikal. Bino na bino, botu nani. Bobo ongisan. Ngana lobin denge wana. Pamba te mwana mobalo wana, kanambe. Aje mayele mingi te. Aje mayele mingi te. Abanga bakonje na bino te. Ajo sabote bango. Oya bango, kuna ya balo ande, banga ka bango. Bongo ya bino, abanga ka bango te. Bongo bino bon dimelae, bo jala ka pepe na ye, bo sura ka masolo bino na, bo sura ka na masolo e pela ye. Suka bele wana, ko lobali susu te, bo tala ye pamba, bo benga na ende be ko benga na. Bo benga na ye akente. Bo bimisa pe bato yo bo yba, soki bo jali. Bo bimisa pe bato yo bo bajana na boloko, bajana di kampo moko te. Bino ba juji na Kongo. Bino ba juji na Kongo. Boyoki. Boyoki. Ndenge kwa na jolo bala bino. Kobanga yete. Ajemo paya. Agosala bino iloko moko te.